Mbote na bino nyonso lelo vraiment tozolobela likambo ya kosibana libolo na likata na ndenge mwasi akobalola mobali na mbetu en plus na caresse avant mwasi na mobali banda kosibana. Premièrement tozobanda non na caresse mwasi na mobali soki balimba banda kosibana basala ndenge nini bolongoli bilamba na bino bobandi kopesa na babisi tant bopesa na babisi mwasi bandi kosimba mobali mobali pa bandi kosimba mwasi siko mobali fa yeba ba point nini osimbela mwasi pe mwasi pa yeba ba point nini osimbela mobali mobali soko komi na ba point oyebi ke ba point ekomisa mwasi na ba niveau oya lingelaka biso ba basi biso premièrement okobanda osimba nga na mitwa mabele osimba na mitwa mabele osimba na mitwa mabele osala ba geste osala ko zo frotter ozosimba so le na mitwa mabele okosimba na matoi okotima misapino na kati matoi na ngai obandi kopesa nga bise ozobenda langue na ngai ngapi nazobenda langue na yo bando sa ba geste osimbi nga na mabele si bando kita na ngai osimbi nga na sexe to osimba nga na sexe wana nazosala nini bandi da kosala nini bandi da komata na bandi komata malembe en plus bandi kosala bandi kosise libele na ngai ntango osise libele na ngai osise libele na sentiment sani e matanga déjà malembe so osise bandi osimba ngai na libolo ntango osimba nga na libolo sisi osimba nga na libolo obandi siko kosala nini kosise libolo na ngai osise lidesu na ngai osise yango sentiment na ngai esala nini e mata to ozwi misapi na okotisi nga na kati bandi osala ba geste na kati kuna sentiment na ngai mata et puis mwasi pe soka lingi sentiment ya mobali ni mata osala ndenge nini bandi koyambana bandi koembrasser ye bopesani ba bise bandi kobenda lolemo mobali na yo premièrement bandi kosimbe na tolo awa ozo frotter na tolo na ye ozo frotter malembe sentiment zo mata malembe bandi kosimba ye oye na ye na matoi okotisi mabono na kati bandi kokita malembe ti okomi na makata na ye bandi kosise likata na ye osise likata na ye osise pe mabindi na ye kosisi na ndenge loko ya kisoda te non sa lokolo olia crème mo soko olia crème ndo sisa crème ndenge osisi mabindi ne malembe nde mobali osala nini mata pose komata asali nini bobandi moko osibana to bobanda osibana non mobali eza te soki mwasi alali yo ozomata likolo mwasi mbala moko ekamba mo ozwi likata na okotisi na libolo bongo te ozandeni ozwi na likata na osala lokola terme nini nakoloba lokwa nini obandi kosala ngo na geste omatisi yango okitisi yango aposa nini ozwi okotisi likata na libolo et puis tant okotisa likata na libolo ya mwasi tant obanda osimba mwasi kolinga te ke tolo na bino mbale tutana so tolo na bino mbale tutana mwasi akoka te et puis mwasi tant bozobanda osibana mobali yeba ba geste osala supposons tant lokwa geste na olakisa okosala soki ozosibana mobali na ozwi tolo na yo osali nini omatisi tolo no boyo okangi pema koto yo esa geste o comprendre koto esa geste ntango osala geste obandi olanda geste ndenge na osala osala geste na ntongo osala geste mobali pesa ni oka sentiment soto mobali sentiment emata makasi avant mobali averser mobali sentiment emata makasi akomi koloba ntango mobali aloba ye mpe kotika te ntango mobali na aloba baparole moko ya bien nga mpe nasani natika ye mpe banda soki osani kozongisa bacrie wana ezalaka bien eyedaka mibali mpo ntango ozongisa crie wana mobali acomprendre ke non seke naosiba mwasi nanga bien enoke so mobali osiba yo sa kozongisa bacrie sa kosala te elomwa seke mobali amwaka seke naosala na mosala perte mwasi wana osiba eseka oyoki elo te wana mobaba seke mwasi aza suspect aza libuluma nzenge mais ntango ozongisa bacrie wana eza bien ezopermettre na mobali ezosunga so mobali asani abimisa force na ye nyonso ya kimobali mpo asani mpo asepelisa bacrie yango ezonga bacrie de joie ye moko oyebi so bopasi rapport na mobali no bacrie de joie oyo obimisaka ntango obouge osala mouvement na mbeto ntango mobali osiba yo osala mouvement na mbetu ozongisa bacrie osala bacrie wana ntango ozongisa yango esani eyede mpe mobali no nasala mosala moko malamu seke mwasi nanga osepela na mosala oyo osalela ye epuis so omoni ke
olembi position wana okosa ka position ba mbwa pe ezala nango eleka nango en standard okosa position ke otelemi ozopesi sima na oboye mobala koto na ndenga sima wana pe position eleka nango eza passe partout to so moni moyen de position mboko kate ozo likolo no seni otombo likolo mobala zui akoti wana pe position eleka no to kompeno so pe yo pe mobala lembi toza bato to sunga na kati o so lembi azana na makasa ko so minga mobala zui afandi na mbetu ndenga na fa na kiti bo afanda zo pandi makolo yo ozo mateli a na makolo mateli a partir a ozo makolo no seni opandi abo wanzo sani obandi yo po bandi osani bandi osiba mobali nayo bandi osiba osali ba geste so omoni ke wana vraiment osilisi na position non non changer position na mobali nanga ozata kiti ya plastique otie kiti ya plastique wana mobali aseni afandi na kiti ya plastique yo ju omateli likolo senini bandi osaba geste wana bandi osaba mouvement bandi osiba pe mobali na po eza na réciproque mwasi asiba mobali pa siba mwasi tant bandi osiba mobali na wana mobali na scène oyoka bien en plus pe ba image ezali ba preuve régie awatila biso na image wana bomona nde mwana mwasi wana na kiti ye pa osiba mobali na apo tozonga lisusu kana position oyo ya kobalula pona faire comprendre bandeko na basi ndeni akoko balula mobali na pe ba crini na koyi kozongisa régie tila biso na image wana asibe vraiment na kiti azo bamba ye penda de la minute na mwasi na ko bandata de 6h si 20h alimbate o bambaka mobali na pas mobali na après ngana obaki soki tozongi na plateau ngana kozonga lisusu na affaire ko balola pour na faire comprendre bandeko na basi pour ça bandeko basi belé bazana ignorance sur yango ngamo Rachel nazo selela bino no sela bino pratique bomona ndenge nini mwasi akoki koza azo balola mobali pe ba cri na nini oya koki kosala pe ba cri wana tongo ezonga na moto ya mobali osani a sentir bien quand on baki otie tolo na oboye o matisi yango bando sa ba position s'il vous plaît bandeko na micro na ngana tso mpandi pour expliquer bien na osima na micro on dit la kitino micro ozui tolo no tsango boye osa sko gesto solo ko lobi na kamula okende sko tongo sala bongo en plus que ça l'on pamba des personnes c'est les bacs pas sentir que ensemble ça mon malin pas sentir que ensemble ça malin pour c'est les va créer des joie et moi va créer des joie biso basé to bimisaka et moi va créer des joie ou biso basé to bimisaka tant ensemble ça là on reste là bon jusqu'au ça va créer des joie au gars malembe donc quand na pema boy bien maman moi je compte on ça va bon mais non changer non c'est moi snanga mo sala ils ont sepeli c'est ma casse na bete et ça va te belé vraiment ba na difficulté sur yango mais quand tu as remis mission au monde ba geste au ngana sali et puis pour kangango jamais ça première et ça na ko baniza essaye na tie essaye qui est kaza na sali pour ozwa moi maïle toza moi elon après donc pour la prochaine fois dès qu'on a refongolé la bino vraiment masolo eza ebelé ya kobeta masolo eza vraiment ebelé ya kobeta masolo eza vraiment masolo eza vraiment ebelé ya kobeta kaka nde tolobaka affaire à libolo et même bato belé na poto na sûr que yo mto landanga okenda pe poto ka pona libolo yebe mto landanga okenda poto ka pona likata po babi eza eloko oyo eleki diamant nde yango oyo eloko oyo eleki lopango nde yango oyo même bato belé na poto nde yango oyo sala bato bakoma o bazalelo eza grâce à libolo poser le mot spécial en plus si ba po biso ba congolais awa to na ba congolais to na terme moto lobaka bino bato libanda boye bien ote ba lobiti kana lobango po bino bo profiter bo kangamba ma babi eloko epesa ko mbongo tsango soin Rachel ndi makambu te babi eloko epesa ko mbongo tsango selo ni epesa ko mbongo nezi nga Rachel ni nazabu eloko epesa nga mbongo ka yangwana ka libolo ndi mte epesa nga mbongo pona za onga na za lelo na koma onga na komi leza ka grâce na
eza grâce à libolo nde pesanga mbongo grâce à libolo nde komisanga ekomisanga bien grâce à libolo nde ezwisanga ndako na ngai ya futela grâce à libolo nde ezwisanga charge nyonso ya famille ezaka grâce nango mpo esalanga mpo nga naza donc nde naza lelo eza grâce nango donc na néglige yango te nalingaka ezalaka toujours propre en plus soki naosokola nakosisa ata de cantine ka mpona nika libolo eza bato ebele place oyo siko nazomona eza bato ebele bayebi konika yango te eza bato ebele bayebi konika yango te ntongo onika libolo na yo oniki yango ekomi propre ozwi ata papier mouchoir ya pamba ndeko na ngai obandi konettoye yango kote esi na kati onettoye yango ekomi so mpe sec ko regitela biso na image apres tozonga esu na masolo okomi na yo na douche oniki na bamatoi mpe ezala sali te mpo okisa bape soni na miso ya bato kingo oniki yango mapeka na yo oniki yango makasi okati bapoile nyonso ya mapeka kotika yango ekomi ebele te okati yango nandi konika baparti na se ya masoko awa basalite ekangamaka oniki yango na se aya biso na bamipende mipandi basalite mpe esala nini ekangamaka en plus ntango okomi na étape onika libolo nango osi vraiment temps osi vraiment temps ya sokola yango bandi kobimisa basalite nyonso basalite bimi ekomi kobimisa ekomi ntango basalite nyonso ebima ekomi obimisa na bazei mo beya kolanda na nsima ya basalite wana bazei wana bandi kolongola bazei wana nyonso olongoli oyo nyonso elongo ekomi ke ozokoti badon mai ekoti mingi na kati ozokoti ya su liboko na kati mpo obimisa basalite liboko mosapi no oyo ekoka so okota te ekomi kaka mpo ani obimisela basalite nyonso ntango ekokoma na ntango ekoma na point wana ebisa basalite nyonso osilisi ntango okoma na chambre mpo pakola mafuta conseil na opesa oza conseil gratuit avo pakola mafuta na yo mama ozwi na esui na yo opangusi nzoto na yo bien ozwi papier mouchoir na yo oseni obandi soki kopangusa libolo na yo na papier mouchoir opangusi yango opangusi olongoli basalite nyonso olongoli mpe bilo mosusu ya mike etikala wana olongoli mpo papier mouchoir eza pembe eza mpe propre olongoli basalite nyonso wana aposa yeni onipakoli mafuta na olasila soki oza na rendez-vous oke kosibana na mobali na ye ntango ozwa papier mouchoir olongola oyo nyonso etikala ya mike wana ozwi papier mouchoir liboso olongoli opangusi mpenza libolo ekauki bien ozwi obwaki ozwi deuxième papier mouchoir ogumbi oyo na ndenge ya bien na ndenge ya propre oseni okotisi oyo na kati ya libolo na efandi ozwi kalesi olati ozwi ata pantalon ata jupe na oliputa ozwi olati bilamba na olati opakoli mafuta noti babote na osimizela oke papier mouchoir wana ezaka na kati nini ntango mpe na kati bongo eza na rôle moko très important ezojouer na kati ya libolo na ezojouer rôle nini ezokomisaka toujours sec ozalaka sec soki oki mposa ya kose soulager ozwi papier mouchoir mosusu oke ose soulager opangusi ozobwaki wana ezaka na kati ezaka sec ekomisoka sec otambola nango ntango okokoma prêt to prête okende bosiba na mobali osani obenza yango olongoli obwaki parce que ntango mobali azoya mpo akotisa likata na libolo na akotisa na mwa badifficulté mwa mpasi mo mpo ogardaki libolo na otiaka yango propre wana eza conseil gratuit na opesa bino en plus mpe bino mibali boyeba mpe ndenge nini ya kosokola eza te keke omwana mwasi kaka nde asokola atia libolo ne propre te bino mpe mibali botia mpe makata na bino propre ntango okesokola yeba mpe ndenge okonika makata na yo matoi na yo kingo na yo mapeka na yo na se ya masoko na yo na banzela wana oniki na nzela lifuni oniki na mipandi aya bamipende awa oniki otomboli mpe mabindi na yo oniki yango na linika ozwi mpe likata na oniki opota omwana bato azwa likata na ofiba yango eza zei te eza mpe solo te to se comprendre na makambo mosusu ozoniki yango obonga mpe biotie mpe parfum na obimi esa mpe bien ntango mana mwasi obimisa odere mobe ya bien mwasi mpe abimisa mpe odere mobe mpe ya bien esa mpe kitoko obosina mpe toniki mpe mini na yo mwasi mobali mpe oniki mpe mini no esala mpe makambo te ntango bosibana oyo ati ezolo mopandi na opo batimi solo te ntango bosala bageste wana nyonso ezala bien harmonie eza na kati ya
na kati ko sibana na bino en plus bo moni image régie ou te ko tia ya mwana mwasi na mbali bande ko sibana na kiti na moni bino moko moni position mobala te makolo ne tout droit bo na kiti en plus kiti wana eza kiti o bras cassé te eza kiti o eza na ba maboko mobala te makolo ne tout droit na kiti ko mwasi aye afandeli mobali awa likolo ya makatani azu makolo ne mibali akotiswa mipanza bakiti abandi fosa ba mouvement kita mata asa ko ba mouvement na ba mouvement tango sa za ko atanga comme ko accélérer ne mobali a 5 cm makasi ne mobali a 5 asepeli vraiment na ba mouvement au moins ça va ko salisa en tout cas vraiment na moni to komi na suka ya émission soko sepeli émission ko hésiter te numéro zana na C benga ozwanga moko to sola à l'aise pas mal bye oui